Bon. Batata ba mama bandeko nakanisa lelo toza mokolo ya samedi toye kokutana lisusu na vewe tina bandeko na biso ba parlement ya matonge mpona tolobela lisolo ya musique likambo ya miziki oyo toza na yango awa na poto molimo eza ya koningana poto pene eza ya koningana makasi parce que moi qu'est-ce que président concert ya munene ezali ya Verambo akobeta yu arena donc yu arena wana eza sali munene sali mitiki toyebi ke vie moto afungolaka banzela parce que tomona vie basala minene basali mitiki ye moto abanda yango abanda à part Papa Tabouley, Verambo mutafongola banzela ya kobeta ba Zénith, kobeta ba Olympia, kobeta ba Bercy. Voilà lelo aza kobeta U Arena eza place ya 42 000 places. 42 000 places pesa mina mutuno sotote. Donc Verambo atie libaya pona kobeta. Mais toza komona Vewe tina ebite na mutuna yo mutuna parce que tout moni Verambo ayambaki ba combattant. Ayambi ba combattant mususu mais ba combattant mususu tozomona pe baza désister bazo ba ono bango balingi concert te yo koloba ndenge nini na ndenge Verambo ayambaki ba combattant na Paris. Oui, d'abord il faut que le Belanano origine ya boycott ya musique. Il faut tolobela makambo na ebandeli. Pona nini bana poto bapesaki sanction na ba musiciens. Parce que na période wana boyebi les amis de Wechi tozalaki pour ça la ba reportage ya ba musiciens toyebi origine. Tozalaki bati ya liboso ko expliquer origine. Maintenant punition oyo bapesi ba musiciens. Punition ezalaka générale te punition yango eza jusqu'à quand? Jusqu'à l'infini. Punition ezalaka na ta na yango. Par exemple mwana soki aye na école na retard bakopuniri ye mpe bafixe ndenge biso na Congo bakuru banayeki kobanda na 7h30 soki okomi avant 7h30 bakopuniri yo te soki oye après 7h30 bakopunir yo maintenant oyo punition bapesa ba musicien bazo punir bango nyonso yango question ya liboso wana il faut se poser la question ba punir saki bango parce que babetelaki Kabila fali abetelaki Kabila te fere abetelaki Kabila te mpona nini punition ekomi général osala mabe te bapunir yo hein? Yaka. Bon. Question nanga yango wana. Ma tomonaki punition wana kaka ndenge yo uti koloba ba punir ba musicien mais ba musicien ba punir ba oyo ba yembelaki Kabila. Bon, sikoyo na ba oyo ba yembelaki Kabila te. Bakoki kobeta bango misiki na bango mais tomoni batie bango kana na saki moko yo bango bakobeta te kaka baza ba musicien wana problème ekomi flou eza c'est normal te en plus ye Kabila wana babetelaki bapoliticien wana soki baye awa tomonaka basalaka likambo te mais soki kaka musicien aye okomona bato nyonso bao bakombata nyonso surtout baye kosangana force ye oko musicien ekobeta concert. Est-ce que c'est normal le Kabouana et c'est normal? Mais il faut tout discuter. Et puis, Bambongo, ce qui est outil dans la Banque mondiale, va faire ça comme musicien mon côté. Batangelangai, musicien Oyo. Gouvernement a fait un bongo, n'est-ce pas Papa Wemba, va faire un bongo, qui n'est pas ça là, la maison préfabriquée, local à Jamal, va faire sa musicien mon côté. Va faire sa musicien mon bongo et outil dans la Belgique.
bato bazolia mbongo nde bapoliticien mpo na nini acharnement contre bamusicien yango wana toza komona acharnement wana toza komituna mpona nini acharnement wana ekomi mpona nga na komona ekomi lokola jalousie contre bamusicien parce que bamusicien soki eke bayembelaki Kabila lelo pouvoir ya Kabila eza lisusu te pouvoir ya Kabila esi elongo mpo balobaki non Kabila lokola aza na pouvoir bamusicien bayembelaki Kabila na 2011 ti mokolo Kabila kolonga misiki ekozonga na poto kasi tomoni lelo Kabila aza na pouvoir te mokambi na pouvoir ezali Félix président Félix moto aza lelo na pouvoir mpona nini bakombata bakotya mai na vinu te bazongisa motema nsima mpona nini balimbisa mpe baninga na bango bazosala misala na bango baza batata ya balimbisa bato oyo babetelaki Kabila kasi oyo babetelaki Kabila te bakolimbisa bango ou bien bakosala na bango nini question na ngai eza wana mpe bamusicien mosusu baye mpe après Kabila bayebi makambo ya Kabila te yango wana toza komituna te toza komituna toujours kena bato bayebi ya Kabila te bien mpona nini acharnement wana sur bango mpona nini acharnement sur bango toza koyeba te ezali nini acharnement wana ezali il faut toyeba biso bana poto bana ya franc belge bana ya franc français badege tozalaki na vision te to accepte faute na biso lere toyaki poto tovandisaki masolo lere wana bamusicien bavandisaki masolo te ocomprendre bamusicien bavandisaki masolo te alors lere bamusicien bazoya tozokanisa bango baza bato moko ya piaka tozosope bango babongo bango bazozonga na kini bazoinvestir bango babandaki koya na idée ya koya kosala ya koya koloba mbongo qui est tout à fait normal biso mpe lere baye bato babandaki kopesa bango bafati babiloko ebele bango na idée ya bana poto tozopesa biloko na bandeko na biso incompréhension wana ekotaki et puis basi ebele babandaki kolinga bamusicien na période wana bamusicien bakomi kobima na basi ya bato mosusu bajalousie ezalaki wana concert moko ezalaki na 2000 lere wenge aye balingi kozonga Adolphe alobaki na Madeleine bana poto biso semaine prochaine tozongi poto et tozongi na tozongi na Kinshasa toyaki tozwaki basi na bino kotikela na basi na bino phrase wana bato bandima eseplisaki basite alors babandaki kozwa eloko nini ya kopinir bamusicien vers ba 2002 déjà bampiaka ebandi bato baboyaki kokende bamusike lere baye kobetela Kabila nde bazwi prétexte ya kopinir bango et puis bacolère na biso bato oyo tobandaki kokanisa ke toleki bango baye koleka biso qui est tout à fait normal. Ah oui, bon. Alors lere wana bato ebele bazalaki na mikanda te lere bazopesa na ba 2000 période wana 2001-2002 bato bazwi mikanda bake Kinshasa. Ah, tu peux, il n'y a pas de problème, hein, tes amis. Bake Kinshasa. Bango babane kokanisa. Les musiciens azalaki na poto, opesi fatir na ye, ok. Bokomi ba master. Or musicien, lui il faisait son boulot. Son boulot, voilà. Opesi ki mbongo abwaki yo. C'est-à-dire, eza neti publicité et sukiwana. Voilà. Alors, biso, tobandaki ko comprendre te. Biso tozo lokola amitié. Amitié, comme ça na musicien. Or pas musicien, ça roi amitié, te za likambo ya dona. Donc, opesi mbongo, ya boki libanga. Bosuki wana te. Bosuki oza publicité parce que atiyo na disque poto mobimba, Congo mobimba, Afrique mobimba, bakoyeba kombo na yo en contrepartie opesi mbongo. Lero batu bake Kinshasa
balingi kokende par exemple epai ya wera oyo alobi te oya mpe na ngai te epuis wera lere azoya kofi azoya aza na bagarde corps na ye aoyo akei soki olingi kopusana batindiki yo nde bacolere oubien bacolere ebandi oubien lere artiste ayambi yo na ndako oke kotala boye kutu oyo na bandenge kokanisa aza pauvre aleki ngai na biloko nyonso moi jalousie ekoti sikoyo na place wana foti tokoatribu yango na banani foti tokoatribu yango na biso moko bana poto to tokoatribu yango na bamusicien parce que musicien aye kosala mosala na ye musicien aye kosala mosala na ye yo opesi ye mbongo ou okabeli ye voiture ou opesi ye bilamba ye abwaki yo ntango abwaki yo osuki kaka wana mpona nini koluka susu profondeur ya kokende non il faut sikoyo musicien akoma neti camarade na yo lisusu mpona nini camarade ayo musicien ayo koma susu camarade na yo ami na yo na ndenge nini parce que musicien auti nde na afrique aye kobeta musike aye kosala mosala na ye mpo na famille na ye azwa mbongo na ye alesa famille na ye na bana na ye sikoyo biso tokoma loba non musicien akomi lokola camarade na ye lelo yo okende na afrique mpo musicien lisusu azongiselo lisusu mbongo oyo opesaki ye oyo to nini problème eza wana il faut bana poto nde place wana bato ebele bakomprenaka ngai te ngai nazalaka na ngai réaliste et pragmatique c'est-à-dire na période oyo il faut koyeba ke biso bana poto na période wana tozalaki sans vision tozalaki na bamoyen topesaki bamusicien au lieu toinvestir et puis bamusicien bazalaki na projet na bango réussir projet na bango. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut recommencer. Mais il ne faut pas rester na haine. Parce que musicien tongi ndako munene yo kikuta musicien tongi ndako munene aza mutu liboso kotonga ndako munene bato nyonso bazotonga ndako munene awa cela ne veut pas arrêter ta vie lobake tozasalaki erreur yango nazo expliquer bapeti basalaka baerreur oyo biso tosala awa na poto parce que na période wana il fallait biso bana ya franc belge tozala na baimmeuble awa na matonge tosombaki yango te eza erreur. Cela ne veut pas dire que tokokroiser maboko yango ozomona biso les habits de wechi tozomotive lisusu bacommerçant tobandela. Mais tomona pe ba musicien bato oyo bango babwaka la plupart des bateaux bango babwaka wana tomona pe batonga bandako na Afrique ba musicien babwaka o bayebana ka pe mususu pe batonga pe bandako na bango est-ce que bango bazalaka na vision pe bango bazalaki na vision te non c'est-à-dire mutu na mutu lero ye na poto tozalaka na ba vision et lero tokomi na poto to bosanaka objectif. Les rosés na Congo, après qu'il y a poto, on a un objectif là yo. OK poto ko sala ni. Et belé to zala ki oh non, ce qui na ki na poto, na ko so biso nyusu to zala na ba vision, so na komi poto, na ko so ba kombi, na tina na Afrique. Na atasto misali ya ndenge ni na ko sala pa na so ba kombi, na tina na Afrique. Mais et belé tango ba ya na poto, ba puta réalité mosusu. Bon. Bien que parce que ba zo ba mbongo ba réalité za mo c'est belé mais en tout cas même bazo bambongo basangana na bambongo awa ebele non tosakana na bambongo epa bakebele bon biso toinvestisaki na journalisme yango tozali mais il faut recommencer mutu aza na vision na ye toyaki awa d'abord soit oyaki kotanga ozwa diplôme soit oyaki mpo ya kotanga te oyaki mpo ya koluka apres koluka kotanga oluki bana batanga kozonga mboka tobosanaki yango tosalaki baglissement bakolo glissement eza nde biso oyo neti ngai awa nayaki pour 4 ans nakomi na ba 30 ans c'est glissement yango nyonso lero osilisi ekomi tour ya kozonga oboyi na yo kozonga mpo tomonaka sikoyo bamisusu balelaka oh non tozomona bana poto misusu baza kolela ya bafrance ya babelgique bazolela na nkombo ya bamusicien oh wera nga nasalisa wera nasalisa ye nayamba ye tomonaka ngo na bayoutube okomona bato baza kolela nga nasalisa wera nasalisa papa wemba nasalisa jibe sikoyo
Et comme si on a ça, est-ce que Batouana Penda, est-ce que ça logique? Ça logique, Penda, yo, ça est compréhension. Et ça est compréhension. Et compréhension. Il y a un on a fait que nous avons compréhension. On a pas ça pour les lapins. Compréhension. Na pesa ya mbongo na ngai comme si ko et comme tour na yende est-ce que wera ya ki pona yo pesa ya mbongo non et ça est compréhension est-ce que wera kinga akanga batu mabako basinga na ba police ba pesa non et ça est compréhension déplace wana il faut totika et compréhension c'est-à-dire les musiciens babanaye koya batu babanaye ko simba bango lokola bandeko na bango na côté abana poto basimbi bango lokola bandeko na bango pour musique na biso est dominée ba musique ya batu mosusu. Et puis il y avait des gens qui dépensaient réellement. Omoni maintenant bawera l'air baye bakomi ba caméléon l'air bakomi awa balaki sipe kindeko. Donc, et comme il n'est pas bandé. Parce que les musiciens, je vais expliquer les compréhensions. Na esprit na ye aye koluka. Donc, le service aux salles langai, là il peut na boîte yo et ce qui wana. Moi na poto, comme ça ndeko nangai, na sali ndeko nangai, na tango ya pasi ndeko nangai pe abosali sangai. Oh, musicien, à sa kunate. Maintenant, l'air, congolais, moi, la poto, à quel poto, de à quel comment la réalité que. En Afrique. Et ça n'est dit, les qui n'ont pas de sali ça y est, c'est quoi, il y a commis, les qui n'ont pas boîte sio. Colère, wana, il y a pas de poto. Et ça n'est dit, on a la moine à eux et d'akié. Akomi lelo abwakisi yo na côté ya bana poto kasi oyena na côté oyena ki yo mon côté po ba bayina ki bango basala ki ebele Europe mo bebo basala ko tapola Europe mo bibo ezali ka yo moko mutu ayina ki ka mutu moko bayina ka yo bana ko ebate bazako yede ba bana poto ebele ezela nano lero ba musicien ba bana ko ya na poto batu ba bana ko zo hotel ba patron na bango ba musicien nyonso na ba danseuse basalaki na ba hotel te babane kovanda na bandako ya bana poto. Donc ozwi musicien otie na ndako lokola ndeko na yo soki akosala 3 mois aza epai na yo bozopartage biloko nyonso mutu ya boye wana eza lisusu kobwaka te ekomi kindeko. Maintenant bamusicien mosusu lero otie boye okomi kobenga ye na ndako au lieu bovanda neti ba frère abandi kokende na mwana na yo na mwasi na yo nde ba problème bandaki kozala wana. Donc ingratitude oyo ba musicien nde etindaki bana poto à un certain moment bato oyo faut topinir bango. Maintenant okopinir bango ndenge nini soki olobi abane na tiaki na ndako bimi na mwana na ngai ou bien na mwasi na ngai obimi ni yuma. Donc okomi na ba colère. Mais oui, mais parce que okozala yuma parce que yuma topesi couloir. Comment yo kozala na mwasi na ndako yo ebike ba musicien baza batu te. Ba musicien ndenge baza wana batu nyonso ba yebi ba musicien baza batu te. Bayaka aye kosala musala na ye awa. Le musicien okoti kele mwasi na yo te na ndako. Maintenant non, lokola mutu aza yuma te. Non, il fallait maintenant poser là et loko moko. Et loko wana lere eko bima, ba eko bete la kabila. Nde ba kolera onyeso na uti koloba. Ba eko sangisa kaka. Ah, baza ba traître. Parce que astuce na bango wana. Voilà. Donc makambo ezalaki déjà na motema déjà balinga. Alors soki makambo wana eza na motema na lobi yango na kobima yuma. Or biso tolinga kobima ba yuma te. On se dit nde la musique nde colère eye wana. Maintenant nde basi décision. Obete la kabila. Obete la kabila te tokoyi ba musicien awa. Na poto. Voilà. Nakanisa bandeko boyoki ndenge chapesi ekirikisima na ye
ndenge éclaircir likambo yango mpenza malamu malambo alimboli yango mpenza ndenge esengeli. Voilà donc mais malgré punition quand même punition tout le monde peut ewumeli mingi. Punition ewumeli Kabila alongwe mpe na pouvoir mais punition bana continue kaka ti wapi. Punition oyo soki otouche mwasi ya moninga kolero wana ekendeke tiliwa donc punition ndenge tozokende tiliwa ndenge tozalaka kaka bato balobaka te toloba soki yango na kutime na biso balobaka kolanda mwasi ya moninga te soki olandi mwasi ya moninga meme alobi te kolero wana tiliwa esilaka te kasi tomonaka bango moko bakombata awa mpe bawelelaka bango na bango bawelela basi bango moko bakombata awa bawelelaka basi sikoyo bango exemple nini bango bapesaka sika c'est-à-dire ngai na ide yo epuis oyo kontra mwasi na ngai double colère kasi bango bakombata bazalaka bango na bango wana eza ndenge ya bamusicien te ndenge na donc yo wakumpala oye na poto nayambi epai na ngai pour me remercier nabandi kozwa susu mwasi na yo na bana na yo ya basi ozwi mwana na ngai epuis bana na ngai ingratitude wana eza mabe makasi wana mobali nini na bondima wana mobali nini na bondima parce que eza bango moko bazakende kotika basi na bango moto azaka pesa po yo kozwa mwasi ou bien yo mwasi oyambi danseuse otikala kozwa mwasi na makasi te soki yo opesaki couloir te non yo mwasi oyambi danseuse na ndako na yo epuis mobali na yo akomi kobima na danseuse wana ekomelaki awa tomonaki yango awa basi mosusu bazwi badanseuse na bandako baza na bapapa ya bana bapapa na bana couloir na badanseuse potopoto na potopoto des potopoto na potopoto le vrai problème eza tout d'abord oyo ya jalousie on pouvait régler le vrai problème ezali surtout oyo colère ya basi et puis leur combat eye bakombata mosusu balingaki kozwa place ya bavedete tobeta bango baputo komisa biso bayeba biso me basi mpe bayebani basi bayebani bongo bakokendanga ti wapi ye penisango okende mpo basi bayebani deja biloko bango balingaki bayeba basi bayebani basi bayebi bango mpe na mokili alors sikoyo solution nini tozongela sikoyo likambo tolobela likambo ya solution mpo na ngai il faut oublier bandeko voilà eso eleki donc c'est l'équipe parce que tu reconnais ou bien bopinir quelques musiciens au babatelaki au baga batika ba mosusu babeta neti bafali botika bango basala concurrence na bango bafere ba inosbi ba rubino ba gaz mawete botika na bango babeta musique ba héritier botika na bango babeta musique soki ya solo bolingi bopinir wera Jibe, Kofi, Wazekwa, Zaiko, bopinir bango. Maintenant, bao mosusu, botikela bango babeta musique. Et puis, il faut koyeba que musique, eza mosala, epesaka mbongo. Mbongo elingaka loisir. Mbongo elingaka seriete. Neti ba musicien, akobina. Omoni neti You Arena wana. C'est 42 000 places. 42 000 places. Ticket, ils ont 50 euros, 49. Multiplié sur au moins 5 millions. C'est qu'à ça, il plein. À ça, les 5 millions, netigé. Parce que ils ont le coup de Yamboka, ils ont le coup de non, ils sont musiciens, c'est un là. Même là, ils sont musiciens, ils sont joueurs. Parce que là, ils sont banal. Au Kangangote. Même Nani, Michael Jackson. Avec le président américain là, c'est tout à fait normal, il faut qu'on dise. Donc, même Johnny Hallyday, il y a le président belé. La France, na bambongo belé musika. Mais il faut. Bon, on le kama You Arena tomoni Verambo agwe par na pesi mbo de place azali wana soka zolanda biso. Bon, tomoni ye atie libaya et que abobeta You Arena. Mais ayambaki ba combattant quelques combattants. Asololi na bango. Ayambaki neti oyo basombo soki masombo basololoki na masombo général soki maréchal mabinga soki maréchal akomi maréchal babeki maréchal masombo mwana ya epai na biso na Kindu Manyema voilà Verambo ayambaki bango ayambi ye pe basololi
toyebi te oyo basololi na Rambo na motema na ye moko ayebi toyebi te parce que Zé Rambo mpe aza moto ya mayele ebele aza moto akosakana na ye te ntango ayambi mutu ayebi pourquoi ayambi mutu bato mpe oyebi congolais alingi koloba verité te po Zé Rambo te oya kobimisa aloba te nayambaki peti wana nasalaki bona non ayebi kaka ayambaki bango asololi na bango mais bakombata mosusu mpe bazobabimi na mopanzi bazoboya bazodesiste ke baodesiste bazoloba non ye ayambi bakombata mosusu bawana ye ayambi wana biso toyebi bango te aza bakombata ya lokuta ya bakombata balingi mbongo sikoyo bazoloba bango balingi mbongo te wana sikoyo tokosuka wapi concert ekobeta to ekobeta te yo moni ndenge ça n'a rien à voir makambo ya concert toza na baproblème ebele na mboka d'abord biso moko awa na poto toza na baproblème ebele sérieux. Il faut, après Corona Oyo, il faut tout relancer l'activité na biso. Ce qui totali, par exemple, na Château Rouge, nous allons na ba magasin na biso ebele ya ba Congolais, ba magasin wana ezalaka lisusu et kasi ba magasin wana ekanga na kati de ba magasin ekanga parce que manque pe ya ba activité ndenge musique ezali kozala. Parce que tant musique ezali kozala, vous allez komona ba mama bazaki na kosa ba suki batata bazokende kokatisa basuki bato bakolo basalon bazali kosala bambongo lelo soki basalon ekangama parce que baactivité wana eza lisusu ya musike eza lisusu te yango moni basalon baclient bazalaka susu mingi te ebele bakangikangi estce ndenge musike ekomi kozonga boye estce eza mabe ndenge Zé Rambo ye mpenza ye aza kotenir ye niveau abeta parce que ndenge namoneli Zé Rambo akobeta ne concert wana parce que ndenge azotenir eza blague te yo moni ndenge parce que baactivité tozokolela lelo matonge baactivité esila omoni lelo tala lelo samedi eza ya okauka manque mpe ya baactivité mpo le bamusicien bazali koya angulume eyalaki angulume ezalaki makasi bato ntango bamusicien baye okomona basuki bato basuki bato bakatisa basuki bato bakosomba babilamba bien ke bazala bao bazali kende koyiba toyebi te kende oyiba etali yakende oyiba etali bato nyonso bazali kende oyiba te yo omoni ndenge nini non c'est-à-dire c'est ce qu'il faut expliquer aux gens ba concert lere bana ekobeta eleki nanga tornado aza tekaka bilamba ya solo tornado vendeur des habits habilleur ya solo soki olingi omona molato kota epa ya tornado kolo habillema toza na matonge tozali na balabala mutu mosusu ava korépondre oyo ayo ayebisi ngai vie weci luka studio mais studio ezalaki awa bobukaki yango sikoyo nakende koluka wapi nakinga kati bakomi kotinda ngai nakende koluka studio nakende koluka studio wapi epai mama olive soki nakende koluka lisusu kuna bakoloba bomoni kolabo studio ezalaki awa bobuki tokovanda kaka na biso awa ndenge ya kobatela mpe biloko na biso kanda eza mopaya tolandaka kanda te kanda edebordaka te kanda soko edeborde tokobekisaka biloko kaka biso mo tokobanda koregrete lelo bakomistudio oyebisa président wakumpala ye aza présidentasombe na yo studio ekozonga ifo nano toteya bino toteya nano bino omoni makambo oyo nde baconcert oyo olobi eloko ya bien ezalaki circuit économique fermé biso toyebi zelana explike yo ezalaki circuit économique fermé bacommerce na biso ebandaki kotourne sans payer les impôts parce que leur concert ezali neti samedi boye concert ezali awa na Belgique Kofi akobeta il y a au moins 2000 Congolais qui ont débarqué là. Dans 2000 Congolais, il faut balia. Par resto na biso ba leko. Ici ba kolia na resto, batu baye. Mbongo ekoti na resto. Restaurant wana ils ont fonctionné. Pour aucun concert, moi salon de coiffure. Ba salon de coiffure nyonso plein. Ezalaki producteur akosomba lili ya kolouer pour à filmer cameraman biso ekoti mutu ya koboka libanda ya koboka libanga mbongo ekoti batu ya kosala sécurité
mbongo ekoti bato ya koteka makaya parce que ezali kodimine chômage quelque parce part que na concert bato bamelaka makaya oyo makasi makasi bato wana mbongo ekoti masanga ezali kotekama na kati tailleur mbongo ekoti oyo ya bilamba mbongo ekoti donc il y avait na mbongo wana les réseaux kota biso bakoluwe les amis de otiaka kofilme mbongo ekoti cameraman azwi ngai nazwi producteur azwi magasin azwi mbongo et puis bambongo wana ebandaki koéchappe na baimpôt ya babelge parce que ezalaki na maboko na biso lere te koboma baconcert tobomi pesi nyonso économique ekei nyonso nde bakrise ebandi kokota mpe yango bakrise ekomi ekoti makasi ekoti makasi maintenant lere baconcert ezoya il faut toraisonnaka bakote négatif ya baconcert wana na kote positif ya bato nyonso et puis ezalaki baendroit moko oyo tobandaki kokutana neti samedi boye bato bakoya ebele tokutani tochange maintenant moto na moto akomi na kwe na ye yango amoni bato mpe baliwe ekomi ebele parce que moto na moto akomi na kwe na ye bato bakutanaka lisusu te po aire conseil ezalaki bato moni mwa ambiance wana engoulement wana na baproblème mpenza te apres ezala mpe na problème te na madame na ye mais malgré baconseil omona abosani nanu omona ambiance eza bato bazali kokufa mpenza bacardiaque te ndenge elelo kokomona bacongolais papa mapama na poto ayebi te ovi ozala na madame boswani mpo ya koflate ye tokende nano concert bobimi bosali bozongi ambiance ezongi maintenant okomi yo na ye oke boye bapoliticien lere baye lisusu baye kodivize lisusu awa na poto na bafete mpiaka ezalaki te lelo awa na poto mpiaka ekomi na bafete soki organize neti ngai na organize fete ya nakokende mpe ya wechi te kolabo wana moto mama sifa bato ya edepesi bakoya te bato ya lamuka bakoya te nyonso wana motema mabe jalousie ndeko na yo moko yo kosala ye ndenge wana mpo na nini eza jalousie eza moto ya idps soki aorganize fete ngai moto ya lamuka nakokende te oyo ya lamuka finalement tozokende wapi wana mobutu atikalaka biso biloko wana te bapolitise ya lelo bamemeli biso bokabwani ya ebele bapolitise ya lelo bakongole bolanda bapolitisien te bapolitisien ya lelo baza mitema mabe bapolitisien ya bakongole tozonga ndenge tozalaki ndenge maréchal mobutu atikaka biso tata bo moko mama bo ekolo bo mokonzi bo voilà tozalaki na lisanga moko tozoyokana donc olingi koyokana ndeko no na pasi te congolais zairoi congolais alingi koyokana ndeko no na pasi te neti lelo ekomi congolais akomolinga azosepela na pasi ya ndeko congolais azosepela na pasi ya ndeko na ye bandeko eza malamu te namoni kasanji asalaki mabe état de droit enyati ye mais namoni bato bakomi kobina parce que babwaki biloko na ye libanda non ça c'est à condamner malgré que loi la justice a fait ce boulot babengani ye vous pouvez passer ça ne dérange pas justice asali boulot na ye eza na ambiance oyo eza matonge ambiance bamindele bakoleka bato baza koleka asali mabe barécupere babwaki biloko na ye maintenant bamosusu bakomi kosala fete na émission moto abini alobi omoni ozwi na fete bamosusu bamedi masanga non wana ekomi wana état de droit te wana ekomi tondimi ngoi kasanji asalaki mabe abotoli ndako ya moninga eza bien te ese akondane eza mabe mais état de droit esali babimisi ye bazongisi likolo ndako na ye biso tokosepela yo na poto osepeli mpo nani osepela na malere te yo na poto osepeli mpo nani toteya ye mpo atika moyibi parce que wana eza moyibi yo kobotela moninga ndako na kigangsterisme eza mabe omoni yango wana mpe nyonso to efutama kaka na mabele awa efutama likolo te mais yo kosepela te na parceke babwaki biloko ya epuis mutu oyo aza na poto ya kongo te ya poto azosepela osepeli mpo nani wana ekomi motema mabe nde babiloko wana eza kodeplore
Yo ya côté négatif, il y a combat et même biso séparation. Maintenant, c'est à nous de voir comment est-ce que tu ça là pour te zongi ça et qu'il y a les lotés, il faut attendre au moins 10 à 15 ans pour te zongi ça. Mais on répond de l'engagement na mutuna tuni parce que ba combattant oyo bazolo bakeno oyo verambo yambaki na ba oyo verambo yambite oyo bazolo ba o verambo yambi verambo yambi ba combattant oyo baza ba combattant ya lokuta bango ya raolia mbongo ba misu ba yambi bango te bazolo ba ono bango to yepe bango te o lobi nini likambo wana o répond de l'engagement are bango nyonso ndenge baza diviser wana. Parce que vraiment, déterminé, il faut habiter ba komi partager te. Non non, ayamba bango nyonso ba oyo mosusu côté ya bango que il faut totika makambo wana, ça ne sert à rien. Soki balingi na la kisabango origine ya combat na zanango na ba image to bongisa et puis les lots depuis 60 ans oyo ya indépendance. Aucun musicien a géré mboka na biso te. Mbongo moko te euta na Banque mondiale bapesa musicien pour atonga école musicien adame mbongo wana te. Eza kaka ba politicien. Bon, ba musicien basalaki biso mabe yango ngai na proposaki tosala mwa dialogue musical to déterminer bato bayeba ya propre ceux qui aux musiciens aillent au bêta concert on peut s'y mbongo abwaki yo esiki wana bon ça bande de côté mutu na mutu azo c'est là affaire naïe et puis ce qu'on passe beaucoup et l'autre cela ne veut pas dire que yo nde osala qui est non eza mayele naïe oyo ko pesa moi eloko abakisi na impulsion ya zakanango accueilli donc il faut recommencer à zéro et accepter que bon musicien aza ndeko na yo te. Voilà. Alors nakanisa bandeko boyoki ndenge weweti apesi précision surtout musicien azali ndeko na yo te. akozala ndeko na yo aza ndeko na yo ya mboka na yo aye mais aye kosala mosala na ye. Donc il faut tozala na balimite mpe bakeno ye aye kosala yo mpo awa na poto osalaka mosala te ntango osalaka mosala wana na société wana okendaki pa patron na société non patron na société aye kolanda yo non il faut pesanga mpe mbongo oyo nafutaka yo non osalaka bosuki osali mosala bosukali wana patron afuti yo oyo asengeli kofuta yo afuti yo isili donc biso mpe toyeba keno mosala ya musicien ezali musique wana eza mosala na ye oyo alesaka mwasi na bana na ye. Donc biso tokovouloir bango te banoluba ono musicien ngai nasalisaki ye ye pa so asalisa yo non ekomi lokola likelemba moko boyo osalela musicien basalaka na ye likelemba te. Et puis bato babebisa Congo eza bamusicien te bato babebisa Congo eza biso bauniversitaire. Musicien azosala mosala na ye aye wana teke ono lokola bokomosala na ye likelemba musicien mpe soki aye eke opesi ye mpe te akoboko mpe libanga te akotaka kolanda mpe te yo moko moto moza kolanda musicien biso tozalaki na poto awa kala biso toza bana franc belge tozali komona bamusicien bazali koluka bana poto mwana poto mais lelo tokomona bana poto bango moko bakomi konde kolulu kaka musicien peut-être place buzobe euti yango wana te parce que bana poto basopa boule bakoma kokende koluka bamusicien bango moko musicien avandi na hotel ya koluka musicien nene na musicien akoma motu makasi te yo biso tozalaki awa na poto tozomona musicien azokobondela mwana ya poto mpona nazwa mwela. Et puis soki oke Kinshasa après quelques mois bampiaka okomi boye na boye il faut to se réorganiser mokili etambolaka na mbongo tobebisi idéologie ya kala ezalaki mokili etambolaka na mbongo. Musicien moto aza koluka mwana poto bango lelo ekoma mwana poto azokende koluka musicien mona la vert ozomona te eza normalité. Non, il faut kaka tozongisa bolingo surtout d'abord biso moko nde tobomi poto neti bacoiffeur babomi mpe basalo de coiffure mosusu bakomi kosala na ntongo asaliki na pokwa olie baclient place babandaki kosala abandi komema bango na ndako na ye ye azofuta bacharge te mais na salon de coiffure ezokotisa lisusu baclient te
et à la longue tokwei matonge bato bazoya lisusu te nauti kosala bareportage mpiaka na mpiaka yango il faut tosensibiliser nde balobi na parlement ya matonge XL chez Babi de Schengen avec le président wa Kumpala pour essayer de sensibiliser, pour changer la mentalité. Tomeka kotika pepe tomeka non pour élargir moi raisonnement na biso, pour élargir le raisonnement na biso parce que tomeka pe kotika permission peut-être ba musicien wana ba koyo zo ambiance ya wana na sope saka moi likanisi nanga ba ba musicien ba koyo zo sape moi ambiance na poto comme ça bande bona biso pe ba ko maintenir na ba activité na bango. C'est très important. Voilà. Très important. Moi, en gloumant, il faut que ça s'appelle moi, banane, après tout. Après tout, il y a un beau sana. Matongé, Rotika, il y a Bisso, le rôle en dingue, le baptisant, Matongé, le Matongé, comment on est, comment il y a Libanais, comment il y a Pakistanais. Bachinois, Babandi, comment on est que la Bisso, Kwanga. Pakistanais, Azote, que la Bisso, Kwanga. Bisso, de Polo Matongé, Pakistanais, Azote, que la Bisso, Kwanga. Et ça sonne. Et ça sonne ma case. Mais tant que musique, ils ont Pakistanais, Azote, que la Bisso, Kwanga. Parce que quand nous ne sommes pas congolais, Fumba, nous ne sommes pas congolais. Nous sommes Gambela. Nous ne sommes pas pakistanais, mais les lots, alors moi, Chris Zone est quota. Mais Chris Zone, c'est 10 ans. C'est 10 ans, à Londres, ça a 15 ans. Ils ont commencé à biso moko, tozolela au Congolais. Kaka biso moko makambo na biso moko tozomi boma pe kaka na pota o. Tozoka ba décision, tout le monde a ba conséquences na ngote. C'est à long terme. Au moins neti lelo. Oya komi koloba na ngai, viens wechi Lucas Studio, na Lucas Studio. Kaka ye mutaki na oboma studio wana mutaki. Ye moko abane ko benga ngai kutu. Collabo, leke mama sifa sikoyo, na kede Lucas Studio wana. Na kigakati. Même ce qui va faire Singaï, il y a des ressources. Vous m'avez dit, vous allez faire signer les studios. Non, Botika. Ah, tu peux te monter dans mon abondant dans l'engin, totika ambiance, totika bande bonabiso, vera mbosoka robeta, en bêta, pour l'angaï, soka robeta, bêta comme ça, malembe, tout ce qui finit de bango mingi, malembe, tout ça fait activité. Comme ça, totika pe banana mususu, nete ba la poste, ba héritier Watanabe, ba efere gola, ba fali, bana ebele basa ebele ba bimi ba beta musique na bango ba usala musaka na bango ambiance zonga comme ça tant mususu ba crise ici la paix na poto pas biso tout na bango en Afrique lele de ko kata na a kasi na Afrique kasi ba pardon kasi ba tukuna siba ko kufa penda malamu siko tokolela lisu kolela Congo ezokufa kasi Congo ya tozokata na kasi Congo pe ko kufa yango ezokufa malamu donc bande bona biso place bozali bochama ila vino comme ça kanda za mopaya kanda etonga mboka te kanda etonga te kanda ebomaka donc yo tina si to komi na suka yo koloba nini non kaka idée wana to bandi lisusu sensibilisation ya double nationalité. Mais tout ça, le problème, les Congolais, ils signer dans Internet. Ils ont signé dans le papier BIC, il faut désinfecter, tout ça, le problème est belé. Ils sont balingi, ils double nationalité. Mais il faut signer pétition. Mais pétition, il faut signer dans Internet. Bato ebele ba kaka Facebook asali boye asali obiye maintenant signer ayebite oyo makambo eza capital ya mboka na yo ya terrain na yo moko olika makambo ezanga ntina soko moni batie kuna ba mulumbu kuna nde mona kongola sopani kuna 1 million de vies soko monika bakomi makambo ya tina te kuna wana boyebi wana nde ya mona kongola landa. Mais où ils ont intérêt naïe, à côté de la table qui pète. Donc, ils ont ma mamie pas na peuple na biso mais to kotika bino te to bundana bino kaka to bundisa bino kaka. Donc ndenge ndepeliser alobaka na pese mbote place azaka zola na biso et puis bo soutenir le plein ndepeliser au monde ndenga za bundana na bana na mboka ba handicapé donc azo bunda na bango bo meka uchaye pe maboko bo salisa ye en tout cas il faut que double nationalité est nécessaire le président Nabiso double nationalité il faut que Senga il faut que comme il a état de droit
état de droit, c'est-à-dire botika koloba ah non makambo wana eza ba papier kaka eza ba papier te eza ba lisusu ba congolais te il faut tous se mettre en ordre avec la loi. Parce que c'est la biso ba droit na biso. Ba droit na biso to zo ya ngo photo arracher ya ngo za ya biso. Za kambo ya ngo bonde la te. Eza ba droit na biso photo zo ya ngo ndenge na expliquer bino la fois passée. Ba droit na biso. Bon négligé te bon na mettre kambo sakana te. Hein? Eza ni kambo sakana te eza ba droit na bino moko ba privé bino ya moté. Bino ya moté congolais d'origine na congolais. Attends une nationalité 50 nationalité na libanda. Oza congolais nde ozozoma na mboka na yo oza congolais donc baba ndolo bano te ke ofuta nano visa o baba futa mbongo ya visa non non wana bakotiko libanda ya masano comme bakotiko libanda lobi baya obengana biso biso bakolomboka na biso biso moko. Et puis pour tous la paix, ndeko na biso mosusu bazala ba candidat il faut être de nationalité congolaise. Ceux qui ont la nationalité belge, on a la candidat et on a la ministre. Ils ont bloqué. Ils ont bloqué danger pour la biso. Ils ont bloqué biso. Ils ont là, bon cannabis ils ont déjà belge. Ils ont belge, ils ont là, oh non, ils sont comme belge. C'est comme pourquoi on est la mérine. C'est pas loi, non, il y a la loi. Na mutu na ona makasi na yo te balwa balongola na parlement concurrent na yo nde akotrahi yo oza belge balwa balongola na parlement bapaya nde bazo kodonda na mboka awuti na mboka nde aza na double nationalité ya komi kuna aza congolais aza ministre to raisonner to tia raisonnement bo to na bakanda te ya buzoba ya kibolole yo za bolole ofani babalala ozolela kanga kanga bolole te to na balikambo ya solo ya bomoto double nationalité signer pétition à double nationalité pour l'intérêt na yo na bana na yo pour l'intérêt na biso netinga ya toza ba guinéen te toza ba malien te toza ba somalien te toza ba congolais ata na nationalité somalien mais naza congolais ozomona ata na nationalité américaine naza congolais mais faut na jouir na nationalité na nga na mboka na ngai soki nazongi naza congolais ndenge tokendaka na Maroc ngana kena na Maroc naza belge tokenda na ba marocain baza ba belge ba français so akomi na territoire na bango ba awolakisa carte marocain awolakisa nationalité belge te. D'ailleurs na période ya confinement ba marocain bazalaki kuna roi alobaki bozonga lisusu na France te boza ba marocain bomonaki yango bomonaki albino boza ba belge bakende ba marocain bakende kuna confinement roi boyaki albino baza ba marocain bavanda awa basouffrir na bato mosusu ozomona na Tunisie ndenge moko na ba Sénégal Mali ndenge moko ba maintenant oyo ya biso lere tozalaki kuna envie ya babelge bazwi bakongo babelge bakongolais bazongi awa ozomona donc eza quand même injustice eza place wana basinyaki baloi te bavotaki baloi bien te faut bazongela baloi wana bazongisela biso avantage na biso d'origine tozobeta cette style d'origine s'il vous plaît donc voilà nakanisa donc na biso na suka bon napesi bana nyonso tu ya Liège mbote oyo bazolanda nga oyo bayebi wakupala Fayulu azongaki lelo oyokaki nouvelle wana Fayulu azongaki lelo bon bandeko na bango bakopesa biso bainformation balingi te so tokolobela ndenge nini tokomante te toyebaki azongaki lelo toya kotala likambo wana nsima parce que bato na eza mpona nini bato ya lamuka tozoyeba te bazaka na mopanzi bazoseka balingi koya kolobela te moto na bango président na bango azongaki na mboka biso tokosala commentaire wana po ekosala bien te tokomi na suka na émission na biso nakanisa tokutana mercredi prochain mpona émission na biso. Voilà, napesi leki na ngai Blaise le grand coiffeur na babi Schengen Blaise le grand coiffeur napesi bambote ebele place ayali soko olingi kokata suki kitoko na matonge chez Blaise grand coiffeur donc napesi tonton grand mobeta beta muna lokola liboma napesi ye bambote place azali nakanisa tosuki wana à la prochaine tokutana mercredi prochaine. Merci beaucoup. Merci beaucoup.